moninga apelisa munda na ye nkolo aza na mposa na yoyo moyeketele yesu-kristo ya nazarete koy apelisa balunga kati na bato abengi yo kozala pembii na ye alelo ya moninga apelisa munda naye منقبلصمل的 belakinaina e pulos na ele nazilo biko masia kolo osekesaka makambo nyonso ya bato bato nyonso oyo batyani tena epai nayo obwakaka bango te olebi ete boya epai na ngai oyo boza na bikumba na kopesa bino kimia bokonzi mersi mobali nyonso oyo bakumbamiliyo oyo yakokamo osanzama bongo biemedale snerhalom bandeko nyonso bolingaka nkolo yesukriya nazaret pe bolingaka nga mosala na yo less zeaambolasoolonzaaabiso bolamu tokutani susu na landia lelo oyo ezali pr yaao tosalelaka bmdesner semaine oyo eza beni na nkombo na yes kristoya nazaret

mokonzi ya milimo nyonso yesu-khristo ya nazaret apambola bandimi nyonso ya bere bienemidalsnia tokutani mpona lokumw ya nkolo nzambe alola abondisa mitema oyo ezukisami mitema etutisami yesukhristo ya nazaret asembola loboko na babeli nyonso baoyo baza na bopita na baprizo baoyo baza na bandaku na bisika ndenge na ndenge nkolo asembola loboko anguya abikisa bino par leo de cde nazare tika tosambela sena totondi yo poza malamu merci mpo na semene ya siko pesi biso tika ezala mpona lokumu ya kombo na yo sepela nzambe tomela na presance no na semane oyo tika yo nde osunga biso totambola lolenge yo ozolinga nzambe ya makoki nyonso pambola moma oyo na kombo na yesukri nazaet nde tosambeli mpe nalobi e zlonapambola biso b La ko, sala, na banaki sala par tous les moyens na so samba la ko la pesa ko ma to la semaine semaine hoyo ko la ko ko pesa biso terminer to ko la semaine hoyo et terme izong la kinga mingi za pe parmi ba temisi na te si la puissance de la parole la puissance de la parole bien amen d'aller seigneur ma loba eza n'anguya ma casse na katia ya prière to na déclaration il y a des paroles fortes autant qu'on ne peut pas les entendre. Elles sont très vigues dans notre La puissance de la parole. Nguya yali loba. Bien-aimé d'aller seigneur. Moukile sanamba nangouya yali loba. Ma loba est une force qu'on ne peut Parce que moi je suis un zika. Je maloba peux pas Vous savez il y a des se, de secrets d'état. De au y a bapoliticien balobi yango etie trouble na bamboka na bamboka nyonso mokili eza na basekret oyo babengi basekret detat oyo eko, ekoki kobima kaka boye te bakoki kosalela minduki te ma motu akoki koloba kaka likambo moko esali ke minduki ebeta partou parseke liloba eza na parole eza na pwissance makasi li, liloba efandisi mpivo to nguya moko kati na ngo bato mosusu bazala dérange na santé akose ya maloba oyo bayebisi epai na moto bato mosusu abeli mpo bakatilielingala maloba aaakoki kosporte yango maloba eshok ngai anoaa bayebisi ye aokius t o n so maloaoyobaebai ozomona maloba eza na pissance eza na mbivo oyo bato bakoki kocomprendre ko te na kati ya biblia mpe eza naba maloba oyo elobama oyo epesa mpivo oyo ebangisa mpe maloba oyo epesa espoir moto okoki kosepela sanke o mona likambo akozi kaka maloba bakoki koyebisa e kakake topesi yo to batie moko mona dispositio na yo eza 1 milio to eza kaka 1 ero to da moto akokoma koseka ye moko sanke bataye dikidiki pourq paceqe maloba oyo bayebisi ye esepelisi ye parole eza na pwissance jm oyo moto abotama bayebisaki yango chaque fois omona moto mpe na parcour avi na ye akutali mpe na 3 d copin 4 copin 5 copin mei a chaque fois sokakabwyana motomotu ma azwi ya sika bisikaake gtem gtem oosi oyoka mei lokola ebimi na mpivo moko oyoka ezongisi se esengo ya moto sutu oyo euti na kati ya motema ezongisi so se esengo ya moto mpo na kotalisa biso ke maloba eza na mpivo moko ya makasi bilembedalesenyar yango avoloba ilf verfiaka maloba nay no bien parceqe liloba na yo ekoki kopesa moto mawa liloba na yo ekoki kopesa mpe sengo liloba na yo oyo ozoloba ekoki kolongola mpe confiance maloba oo tolobaka ekoki kozongisela moto espoir liloba ekoki kobikisa moto yango moni bato mosusu minganga omona ayebi koloba na pasia na ye te omona minganga aziana maladi ke yo vinayo kutu ezakaya mpasi fo tikana na kisi or lilobana eleki meme maladi oyo azobela na pwissance parcke acouse ka ya maloba oyo bayebisi moto ekokiymboabeamombala ba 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 ebele mpona le oloba mabe te parceqe labbdi sesi eh, eh, bible elobi euh, vexe yango eshape nga gemsis naza mutu bocomprendre don liloba eza na force moko ya makasi liloba ekoki korendre y motu joyer tocomme liloba ekoki kodestabilizer vie ya moto tcomme soyer zabalolasunga biso bilemetaliseina toza na mokanda na ebandeli gene chapite 1 tozwa kaka gnhapite 1 na avec quatre, parce qu'il a des fait que des déclarations par la parole. La Bible dit ceci Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. La terre était informe et vide. Il y avait des ténèbres à la surface de l'abîme, et l'esprit de Dieu s'est au dessous des eaux. Dieu dit, que la lumière soit et la lumière fie die vi que la lumière étéit bone et die sépara la lumière avec le tenèbre tosuki kaka wana parceque eza introduction eza semaine ya ebandeli eza semaine ya puissance oyo tokosela maloba oyo nzambe ati kati na biso parceque yo mpo oza na liloba bible olobi na ebandeli nzambe asali mokili asali likolo to balikolo parceqe eza na pluriel mpe mabele me mabele ezalaki na informe ezalaki na forme ete ezalaki mpe vide bongo molili ezalaki na mokili mobimba molimo na nzambe abandaki kopunzapunza likolo na mai mei nzambe alobi ke pole ezala Pélimia... Topole et Zanisami... Zanbe yé ko... Abanda yé démontré... Déjà puissance ya parole... à travers la déclaration... Zambé yé Si Abanda yé l'oba... Parce que... à Zan A ko Sala mou kilipe... Mou kilipe Saka l'oba A ko Zaka... Mou mo ko Zaka... mai nzambe apreferaki aloba porkua nzambe apreferaki aloba mpo na kopesa biso mpe mpivo wana ya koloba bienemizale esener semaine oyo tobandi eza semene oyo yo nde fo loba parseke soki yo lobi te bato mabe bakoloba na placi na yo tango ekoki oyo esengeli tosalela pwissance ya parole oyo nzambe atye kati na biso epwissance oyo efandi eza funde na liloba nzambe parole oyo eza fonde na kati ya biblia na liloba nzambe yango mokristo asambelaka lokola taku te mokristo asambelaka lokola mot osala resitatio te mokristo asambelaka kolanisama liloba na nzambe mokristo asambelaka kolanisama ndenge bible elobi oyobi ntango ozosambela eke motu oyo aza na konaissance ya parole ntango azoloba kenzambe bible eyebisi ngai bakosala nga bitumba kasi bakolonganga te bielemedalsna motu wana ata komba ye na vi na ye aza na ferme assirance ke baotikala kolongaye te oce bible nde pesiye asiranci wana sikoy o maloba na yo ezwa mpivo po maloba na yo ezala na pwissance moko kati nango bienlemedalsena esengeli ozala na conaisance ya loba a nzambe ozana na kati ya creinte ya nzambe oyebi bato na mosala na soloka balobaka pourqui maloba abango yo mosus zaka import pourqi paceque basalaka basacrifice basalaka oyo temple na ye tindi ye nhome spirituel oyo aza na pwissance ya maloba alobaka pamba pamba te azalaka mpe na ten koloba loba te esemeine oyo Donc je attends qu'on développe Makambebelé na caboitani puissance ya parole. Les lois introduction ya semaine tozo bandas banda semaine ni mo na puissance mabisou na moya sika, na kati ya puissance ya parole et tozone d'immayeté Yesu Christ à Nazareth akosimba lo boka bo Zambé pe to komo na bon Zambé na ye. Yesu Christ à Nazareth akosala makambu oyo bato bakanisi te na bavi na biso mei oyo oh, yende akanisi mpo na biso nzambe asali mokili babi ntango nzambe akeli mokili asali balikolo parce que toza na trois likolo sel oyo tomonaka de qartier ya eh, san, general ya, lisif, ya ya diable mpe likolo esika ya zambe afandi nzambe akaboli likolo na se asali mpe mabele ekabwonaki na liloba molili ezalaki biendemiedali esene na kati ya vi na yo na kati ya libota na kati ya fami na kati ya baproje na yo mpe molili moko ezali oyo ezosɛnga yo oloba parole yo kobimisa oyo eza akompanye na pwissanse mo e ya molimo mosantu nde kokreeke pole eya na kati ya vi na yo slafedi soki mwana nzambe azumela na kati ya tenebre parfeeza ignorance mwana nzambe ayebi teke aza na pwissance moko kati na ye oyo ekosala ete alonga makambo oyo ekomi na vie na ye la pwissance de la parole tenebre ezalaki na sirfaci ya mokili molimo ya nzambe aza kopunzampunza likolo na mai mai tango zambe alobi la bible edi seci si diedike lalumière soit e lalumière fi nzambe alobaki kaya pamba oh lelo nzambe adevexa pwissansi wana kati na biso oyo ngana pes o tolobi ekosalama ei koma toza vivre kaka na kati ya tenebre parceqe mokili ezalaki na molili lelo libotan oyo eza na kati ya molili vino l eza na kati ya molili vousavez kua lorske bana israele bazalaki na kati ya captivité bazalaki

bilembedale seiner mokristo mwana nzambe esengeli yo nde o influence libota na yo esengeli yo nde otelema pourke libota ezwa bonsomi molili eza na kati ya libota mais ou son des enfants ou de serviter de dieu oyo bakotelema mpo basenga pola nzambe kota semaine oyo eza beni na kombo na yesus-khristo ya nazarete semaine oyo libota moko ekolongwa na kati ya molili semane oyo libota moko ezozwa autorité moto moko adeklare makambo oyo ekochange libota na ye moto moko akotelema polo baete te, te libota eume na kati ya boumbu nabi kobanda lelo boumbu esili na kati ya libota nzambe akompanye maloba wana save nasepelaka na nzembo moko papa na biso alai molɔto ayemba nzambe akanisa misala naye apambola bana ne atrave misala papa na bango asala Abi, il a mis fin au rein de mes souffrances. Nous devons comprendre que, à zanama l'obangoya, Katina est dans l'lobby au salama et ma campagne est en train biso changer. Zambola le Seigneur. Tika tout semble dans la tangue et personne Pourquoi? Parce que les deux Introduction. Yango, to lobby e bel

banda bon konetola nzambe banda kosanzola nzambe banda kokmisa mokonzi ya milimo nyonso zabe oyo alekinyonsonnz nzab bondelana nkombo na yesr anazae aomisa nzabnkloibpapa eri mpo na bolingoniza r mpo na bolamu na yo benebikumisa nzambe netolá yesu kristya nazaret nkolo ayebi yo apesi yo ntongo alelo Alléluia, Jésus, bien-aimé, je David, je vais Alléluia, bien soit l'éternel mon rocher, que tes te, te mains soient dans mes combats, bien-aimé, comme ils sont Zambe l'éternel des armées zamba longi sakabisona na bitumba kolo banako ba merci pa kolo banako ba merci pa moko nyoso banako tonda yesu christo loba merci pa loba merci pa na zambe david za kina bizela ko 100 david za kina bizela ko 100 alobi albite

banda kosambela banda kokumisa nzambe mpo na bolamu na ye na kati ya bomoi na yo oh beneme soufre de vie eza bolamu ya nzambe talá nzambe oyo abikisaka yo na kati ya salldop bato mosusu bokɔta na bango babima te bineme dele seiner tala sitasio okutana nango aksida oyo osala eboma via bato mosusu aksida maa mosusu oyo osala etika bato mosusu na badefo ma yo trasekutu ezalaka te ke osalaka aksida moko ozokomisa nzambe ozonetola yesu-krist ya nazaret ozosanzola mokonzi ya milimo nyonso bienemi tozosambela epai na nkolo tozokomisa kolo na pema tozonetola mokonzi ya milimo nyonso tozosambela nzambe

baprgra ba, na baordinater lomolimo ba, mosantu ainstale bonzambe ya nzambe na bomoi e, na yo ozoyyoynana yo molioonatalobanguyakati na yo, yo. Mo, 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 yo. tozosambela so, senga molimo mosant molona mo, nzamb ozosengaespri de iu molimona nzambe molimooyo atambwisaka batomoloyoapesaka mo, mayeleozosaombo lobamolimooantasunga yo molimo mosantatondisayo na bozambe ema baapai rl navi na yo tozosambelayes tozosambelaoo napema tozosambela mokonzi yamilimo nyonso ozosambela nakombo nayozaoy oza na osa molimo mosantu loba molimo na nzambe molimo na solo molimo na bososoli yaka tambwisanga yaama ngaia profondeur à bon zambe, il y a qu'à doter qui capacité capacités il y a qu'à t'en pivot la Bible dit dans chapitre 8 la Bible dit si vous recevez une puissance et que le Saint-Esprit se réveillé si vous vous serez témoins. vous recevez une puissance bien aimé c'est na na la puissance est na dans le monde dans le dans la Bible dit ceci si, au commencement Zamba, salaki, alléluia likolo pece belemi ezalaki na molili bongo nzambe atikaki kaka bongo te zabazalobaki ace molili ezalaki na mokili mobimba beleiezal sener na kati yavi na yo na semeine oyo tobandi mala mosusu moini satana alingaki semene oyo ezalela yo molili semene oyo ezal bakomplikatio molili ezali eloko nyonso eza ya bete na semeine oyo na liosoyavi na yo sambela mpona semaine oyo bienemedali seiner yambo tozotika semaine oyo na maboko na nzambe tozode nzaboobana nzambe alola kolotambwisangá na semani oyo molili ezala namparte te na vi nanga olili ezala amprtte yabana nanga ozosambela na kombo nayesuksnzret molili nyonso yafai molili nyonso yartie molili nyonso yani ozotelemela yango bieneser ozosalabadlarato eza semaine ya puissance eza semane ya dmonstratoyasat espri eza seaine ya badlaraou semaine oyo ya changeme ozo déklare nzambe asali mokili molili ezalaki bienemedalesenya nkolo ya pema asali mokili molili ezalaki eloko ya liboso nzambe abandaki kokabola likolo e na sen ozokabola oyo nyonso eza ya nzambe te na vi na yo kabola vi na yo kabola libota na yo kabola baprojet na yo Kabola ba démarche à vina yon, ozo ba déclaration, ozo kabola, na kombona yon se kusenazarete, na semen oyo, oyo nyon se zan zambeteza mou nanga kananga, échec mou si kananga, envoûtement mou séduction mo ba complication mou nanga ozo kabola, binemi de les seigneurs, kabola, kabola, Ba abola baka so, nanga mbol zabe akabolaki likolo na seloei se se oliosangana ka ozokabola yonso nzambe te navi nayo kabola yango na semn oyo kabola yango oyo. na, na, na semne oyo tozosambela na kombo nasmbeasabe ndeonagasebandaoabolazabola na semne oyo iaotikala na semaine passé biene midelesenye semaine oto koti kotango na makambo malamu

kabʋla ɩlokoamistátu nzambe amonaki alleloya mabemokili ezalaki molili abandaki koloba banda kosakola sikoyo banda kosakola banda kokota pole na kati ya libota obandi na vie na yo obandi na ndako na yo obandi na libota na yo na bafer na yo ozokɔtisa pole ya nzambe banda kodeklare kelalimière sw banda kodeklare kelalimière sw banda kodeklare kelalimière sw na kombo nayesknzete na a na kombo ae Oso sambe la peine en zambing, ozo déclaré na semaine auto que ke poli en Zambie accompagne yo partoko zala. Benemi sambela na kombona suku na banda ko singa lumière en zambing. pole ya nzambe na kati yavi na yo pole ya nzambe na kati yavi ya bana na yo pole ya nzambe esika nyonsotenebre ezalaki elongwa eneme tenebreezali éshec tnebre ezali vutema tenebre ezali komplikaio tenebre ezali nyonso ya mabe ozobengana yonsoyamabe ozosala badklarao na kati yavi na nga esika oshe ezalaki na pese yangori neme ntangoozosambea azannesezosaa na kati yasan na yo na kati yalota na yo esengona moto oyo azosambela esengo na moto oyo azondima makambo esengo na moto oyo azosambela avec confiance bienemi ezala na konfiance nzambe ye moko akabolaki mpe adeklaraki alleluya babi teke nzambe azwaki tems abandi kosambela te nzambe asali badeclaration Puissance y parole, zamba lobi, que la lumière soit, et la lumière fit, ozo déclaré, ozo déclaré, na kombona insouki se nan zaread, ozo déclaré, na semen auto bandin, ozo déclaré, bien aimé, déclarer na santé na yo, déclarer na kata ba activité na yo, déclarer na ba projet na yo, et si ka ténèbre fandakin, na ba démarche à vie na yo, déclarer polé en zambe kota, na kata ministère, moussen na zambo la nanga déclaré na kata ministère na yo, et si abacomplikation ekotaki ntenebo ezalaki des

qui nous dimanche, tenez-vous à cicater dans le monde, tenez-vous à cicater dans le monde, tenez-vous à Les lois premiers jours de la semaine, bien aimé, déclaré Oh ce qui prémices allez sainte allez là y a bah masse bah la cosa parce que tiango déclaré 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 ma parole moko prophétique na semaine oh yo bien aimé dans le Seigneur osu déclaré tenais pour la musique tenais pour la musique libota tenais pour la musique bana, tenais pour la musique batonioso, so tenais la musique betid na yo déclaré pour na commerce na yo osu semble avec détermination osu déclaré ma parole prophétique par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, Zamba Kabola qui yopé Kabola, et c'est mon amour dans ce samba. Ça déclaration, maman, ça déclaration, papa, ça déclaration, n'a kombona ce qui soit Nazareth, n'a kombona ce qui soit Nazareth, Zamba lobin, alléloïa, que la lumière soit, et la lumière fit, ténabé, yo qui m'en gongo en Zambé, déclaré, malobanézana puissance, ouézo coquissa, ouézo coquissa, ouézo coquissa, bata. déclaration na yo parce que eza na esprit eza nsima na yango eza molimo mosanto molimo na nzambe

ombo nayeskrianzaret aleloya tenebr etika yo tenebre etika bana na yo tenebr etika mosala na yo tenebe etika baprojet na yo tenb etika dossie na yo tenebr etika babutu na yo tenebr etika santé na yo ozodéklare esengo na ngai ezali paske nzambe alola yesu-christoy nazaret aza na rendzvou batɔngo nyonso toza na ngo aleloya jsu kola pambola yo bilimi banda kopesa nkolo merci banda kotonda nzambe banda kokumisa mokonzi ya milimo nyonso

Amen. Zamba la pambo la biso. Bien aimé des Seigneur. Socosa nouveau zala parmi babonés na biso. Abonnez-vous. massivement si Missionnaire Kostivi Et n'oubliez pas de cocher si la coche de notification afin de ne pas rater tous nos programmes. Et tika zamba pambo la batekonye partager. nalingi bino mingi ndenge bino mpe bolingama mingi nzambe apambola biso na suété bonne journée na moto nyonso e tokutani lobi na ntongo fb international fiston bassene agence de frete maritime pour paris en france à destination de kinshasa rdc tou vocoli envoi express envoi normal contener et autres confiance na biso na fb international fiston bassendé en région parisienne au 40 rue Jean-Rossard, 77 380, comme la ville, en France. Contact. Composé le plus 33, 7, 67, 90 77 07. Et à Kinshasa, RDC, votre contact au 72 avenue Maringa, commune de Kassavubu. Référence à Sosa-Chama. Téléphone. Plus 243, 89, 89, 11, 402. Le fret maritime. Esalimo Salaya, FB International. Fiston Bassende. Allez vite, vite, mais alors très vite. Chez FB International. Fiston Bassende. Qui s'allonge.